Molière, tozela ofongola niau. Israël Mutombo, likambo ya yaya, ozalaka jeton, ezokende ezozonga na likambo ya yaya. Yaya alobi nde kaka nzembo ne 100 000 na butu wana, kaka obwakaki 10 jeton elandana. Tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya komba. Tozela bino. Nafandi na papa Molie, ndeko Eliezer, masolo ya badéputé Lukunga, mwana nga mpe moto ya Lukunga. Ndeko Eliezer, nakoti na Kisangani, Akasai mpe na tozela bino. Leka ngambo ya bazar kati ya Ngola. Tomoni pasteur Kas, ye kutu abali officiellement. Ndenge oyo tokobola. Baparent mwana bango bazobake bango moko, motu bapesi ye mwana na bango. Va là-bas, va là-bas, va là-bas, va là-bas. Ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso. Pasteur Kas abali officiellement, apesi dot. Boye kolandela biso oyo, baparent mwana bango baza très content, mwana bango abali, mais pasteur Kas aosala. Na Poto ti na Bruxelles, Anvers ti na Liège, kita na mama. Donc okoba tobima na mwana bato na age ya ba 11 ans te. Bilombese bana Gaza. Ata kuta ngo aya kosala pano, aya kosala peut-être mpona pasi. Bakodute na ndema ya combattant. 11 ans, ntango olongola mwana bato 11 ans elamba, baselanga ku papa chéri, ozala na monene makasi, lelo kutu osali taille. Ndenge oyo tokobola, tambola mboka. Ntango ozolongola pantalon na yo, mpo bato ya BCBG boyebisi nga nini? Bolobi neneya mwana wana, ye moko ntango azalaka na ba 11 et demi, azalaka kolata kola, apasoli kola na katikati ya makolo, omona avandi kaka asali lokwa so, amoni papa chéri asali lokwa, apanzi makolo. Donc selon bino bato ya BCBG, mwana wana na age ya 11 ans, moto azalaki koséduire papa chéri na 11 ans. Na 11 ans, mwana wana koyo kutu ti sikoyo ata na oyo malonga te. Bongo na 11 ans azalaki na nini? Ka dembuma ti na ndema ya combattant, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya combattant. Mpo lelo kutu mwana mosusu tomoni ye, tomoni mpe lokwa ata yanga te. Bonga leya na 10 ans, bato bakolo yanga na mbinza bayebi, nazalaka leya na bu, nazalaka leya na bu. Mwana ya sikoyo na 11 ans wana azalaki ata na eloko te na tolo, ata kuta aza séduire kote nini yango sikoyo oyo ezalaki okata. Bomoko ezanga te na mabele Nzambe apesa oyo mboka molimo. Donc papa chéri, oyebi e, olobi ke mwana naka asali bémission mingi, okomeme poto te, parce que ozobanga soki akie poto akofunda yo, et puis ememelo cauchemar lokwa ya Kofi Olomide. Mais ntango ozolonga bilamba na yo devant mwana na, koyeba te ke ezali ya cauchemar. Komo okoya kolongola bilamba devant mwana na mokie? Ndenge ya combattant, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso. Ezala te, ezala te. Il faut odédommager mwana wana, po malheureusement, papa chéri, basous-estima motu te, kosous-estime mwana nsuka te, po famille na bango baa na pasi. Mais je t'informe ke Laurent Sokoko aza na nsima mwana. Laurent Sokoko aza yango, babozwi na ye oyo akolukele baavocat. Na informe oyo, papa chéri, ouvertement. Basous-estima adversaire te. Mwana yango, malgré Kisi Njora motu aye na ye asala émission, po Kisi Njora motu aza, po mwana yango na motu amema ye na BCBG. Irma Disney, bonjour. Tilanga ta baétoile, bato batia so baétoile ate na lokeba. Vraiment kosous-estime ye te, mpo ata justice ya Kinshasa kasi nde olobi ke bosala eloko ekoki yo te, bongo ya Nzambe. Mpo yo olingo tya point ya mwana vianaka okenda Poto te, boso lelo ake Poto mpenza Turquie. Kasi mpo ani oluka te bozala à l'amiable, po mwana yango manka yo osala émission ya mosusu mpona 500 ngo Laurent Sokoko apesaki ye, po bapesaki ye 500, aosala émission mpona 500 ngo, mais amanki oka te. Manka aza na ye moto ya liboma, na ondira aza mpe éduqué, atikala epoli, aréclame kaka Poto. Yo mpe koréclame Poto te, réclame mwana déjà. Mama Agnès azwa ye, aotanga déjà na baécole, éducation ya mwana no eleki Poto. Mwana déjà aotanga na école ya bien, aoloba français, aoloba anglais, aza bien encadré. Kota mwana Poto te, akokendaka Poto mpo aza déjà bien. Koto mwana wana eza problème te. Mai 500 étoiles ima du Sud tabozwi. Koto mwana eza problème te, eza problème te mpo okendaka Poto. Mais koto ya mabe eza kote JB Mpiana, papa chéri, olongola mwana bato bilamba na âge ya 11 ans et demi, 11 ans et demi. Donc selon leur propos. Mais oui, bazoluka polémique. Nous, on veut pas de polémique. Tokozongisa mpe réponse te. Bofinga biso, boprovoke, tokoloba rien, tokozongisa réponse te. Oh. Allô? Oui, allô, bonjour Kissinjora. Allô? Oui, bonjour Kissinjora. Bonjour. Ozo koloba te. Nga nayebisa yo, JB ya camarade na yo, okamati mobali ya mwana na yo, basala émission mpo bohumilie JB. JB ya camarade na yo, JB aza famille na yo, JB akota na vie privée na yo, kilesbienne na yo, na nanga alobela yango. Mwana na yo aza lesbienne, na alobela yango. Yo otekaka badrogue, otekaka bakuyu, otekaka bakuyu. Olingi sikoyo basa charge na yo, sikoyo polisi, sikoyo déjà basa charge na yo, bakanga yo ya badrogue oyo otekaka. Yo mosala na yo koloba ba n'importe quoi, kofinga, kokota na vie privée ya bato. Yo mosala na yo kokotaka na vie privée ya bato. Yo moto nakoyoka nini? Nakoyoka nini? Yo nakoyoka nini? Nakoyoka nini? Yo okosala émission, JB aza camarade na yo, JB aza camarade na yo. Nalobi na yo, JB aza camarade na yo. Mwana wana, mwana nsuka, bozo manipuler par rapport à quoi, hein? Mwana wana basombela ye lupangu, bapesa ye lupangu. Ya problème na bino eza bi mwana wana bapesa ye lupangu, soki barécupere, moto arécupere mwana na ye mpo abokola ye, eza problème na bino, hein? Banda kala mwana wana azala wana. Donc bazomanipule yo na oyo zoba oyo ya Laurent Sokoko oyo akoma na ye oyo pédophile. Okati telefone nano, okati te. Yo tala, omoni yo, omoni yo, omoni guerre oluki, guerre oluki, okomona yango. Kisi Njora, keba, omoni place ozo Tolinganaka na l'amour ya folie, ndenge tolatanaka se mpe likolo.